Wana tokokufa mabe. Esika tokokita, esika tokokita, tondima te ke o tobima sans arme, tokóma kaka boye mbala moko, moto na moto arécupérer arme na ye, tobanda fe. Kakacha bwana. Soki tokomi tokita wana, balakisaka te. Baza ebele, baza ebele. Obeta masasi wapi? Obeta nani masasi? Tokufa innocent. Natindeli yo image oyo eza bato na biso oyo bakangi biso. Bango nyonso ozomona baza na tenue civile, baza bamilitaire, eza tenue tosi tolongoli. Tala baimage ya tenue wana naolakisa yo. Oza journaliste, partage image oyo mpo opinion oyo eyeba. Tolongwaki déjà na Goma, tozokende vers Bukavu na kati ya mai. Toleki déjà ntina niveau ya zone ya ennemi, mais force marine rwandaise balandi biso na bacanons rapides ti baye koencadrer biso, ti bakangi biso nyonso mateka, bato mobimba ndenge toza boye, plus de 500 hommes militaires des FARDC. Nde yango bazokende biso ke bakei kotika biso na maboko ya rebelle ya M23 na Kasunyu. Nde esika bazomema biso. Soki babomi biso, opinion eyebaki nde eloko wana ekomeli biso. Merci vieux, peut-être ekozala video na ngai ya suka ya kotindela, mpo naza sûr ke bakobotola biso baappareil na komaltraiter biso. Bawana nyonso ozomona, basoda garde républicain, basoda baunité différent, vraiment nde yango wana omoni force nyonso oyo eboyaki kosala na M23, mais toza bacapturés, choix eza te. Wana tokokufa mabe. Esika tokokita, esika tokokita, tondima te ke o tobima sans arme, tokóma kaka boye mbala moko, moto na moto arécupérer arme na ye, tobanda fe. Kakacha bwana. Soki tokomi tokita wana, balakisaka te. Baza ebele, baza ebele. Obeta masasi wapi? Obeta nani masasi? Tokufa innocent. Natindeli yo image oyo eza bato na biso oyo bakangi biso. Bango nyonso ozomona baza na tenue civile, baza bamilitaire, eza tenue tosi tolongoli. Tala baimage ya tenue wana naolakisa yo. Oza journaliste, partage image oyo mpo opinion oyo eyeba. Tolongwaki déjà na Goma, tozokende vers Bukavu na kati ya mai. Toleki déjà ntina niveau ya zone ya ennemi, mais force marine rwandaise balandi biso na bacanons rapides ti baye koencadrer biso, ti bakangi biso nyonso mateka, bato mobimba ndenge toza boye, plus de 500 hommes militaires des FARDC. Nde yango bazokende biso ke bakei kotika biso na maboko ya rebelle ya M23 na Kasunyu. Nde esika bazomema biso. Soki babomi biso, opinion eyebaki nde eloko wana ekomeli biso. Merci vieux, peut-être ekozala video na ngai ya suka ya kotindela, mpo naza sûr ke bakobotola biso baappareil na komaltraiter biso. Bawana nyonso ozomona, basoda garde républicain, basoda baunité différent, vraiment nde yango wana omoni force nyonso oyo eboyaki kosala na M23, mais toza bacapturés, choix eza te.